Kyo keno kabila bato ba faire que batel marananzela. Ba ya ndako pimela bango pasa courage ko bima sinon to za bomba retardement. C'est ça. Somba ndako benga ndeko goy akotala ko beta maboko. Era ko mona bana ko kosa ko tombola pa lingi bango nzoka na mutambo mukolo ya ko kufa na ko boto la bino. Amona pa ne stoki na expliquer oye. Na bana polele. Kokota kikumbia makanisa nyonga batute. Biso nyoso to semi na nzambe. To yaka mitakala to zonga mitakala. C'est ça. Force nde simba te ba wolola moment na luka ki mena suki awa. Ki okangi maboko ko seli pe nzoko bima te. Na te original. Est-ce que yebi? Na yo ka ndingo zulu. Na lobi na oboy. Okomona penda un responsable andimi atikala tanto mutakala na miso abatu. Mutakala ezaka ya bolumbi ya kobima na mwasi na mobilité. Ndeko nanga na beno conseil sérieux. Tolo polele kako ngana tikala tolo polele. Na se sacrifier nga eza petete. Na miso. Ya comprendre nga très bien. Na yo ka yo. Yango na bisa yo. Période toza yo kanga très bien. Lo sambo tikela molimo. Nzoto yo mokonde contrôle. Oazo memona buzoba éviter ye. Tika ko tika na lokumu ba pesa bino ba betela bino maboko mena pembeno zolela yo moko sa muto ayeba. Tin komanga na komika bana barba betela nga maboko mena makambo nga viezo simbate. Comment na kovanda nga mukolo ko langati na joyo. Soki yindi na kenda ko betela ba tu ba plainte non. Na zanga na nga ebele mais pona ko pesa nga reso ko lia na senga batute. Faut dignité na ngebata. C'est ça. Faut mena sa musolo ba ko wolola nga mais sans fait bimi amutoki. Zamba ko tala te mutasolo yeyo. Mama mon frère tout ça rappelle batuko na kolela ka batuti na ajini tina ajini or ko zanga mingi sa batute ngamoko soki na $10 na nga na batela kate na lingi makamba minene menzote boya ko zambongo nzote boya o zako kopi na nga suka $15 mais ko nga na munoko basombela ka ninga na $35 so na sentino ko za $40 boni ko tanto to na lisuma boy. Okendo tala umoni batu bazana makambo bakenda ko luka bandeko nyoso babonga bakomisa bango bandeko ba camarade ya bango kitoko na saka na idée oyo nga tule bandeko babonga na komisa bango bandeko muke na ketala yaya na ketala noko nanga tala oya bonga soko za pierre ko ketala yi akokoso na masolo motivation bako pesa ko fufuna ticket et puis avolia aux tickets faut ça misala belo bimaloko la boy na yebi na misu na yo abimisi $50 apesi mwana yeba kendo fete na baninga yo mukolo lokola yo yazo pesa $10 abi musu webisa inga bien tembo na ngoso tuna tieda na calcul to ko tsango na mois prochain okomi ko c'est $10 muso on dirait prophétie à église or soko bimo tche mukongo na moy une semaine okangi berera ba congolais ba linga ko beta masolo bandeko ba bonga njoko ba nyokola ka bango na sa masolo lokuma zoka nzako la bonga nzoka so souffrir ngati kanga bomona ngana ko pasalité bo wolola mena so na l'équipe na za l'SP pembeni ça la laisse non pas de conseil na boy intimidation c'est ça ba wolola nga menga moko na bimiseli nganga bomona nga unique mena zolia ke na zaka na bandeko na beta masolo na za bandeko na mbinza na gombe bo banga ngana bandeko mena kati ba moni nga boy na boy loko o mwana ngana jipa ndeko to le kinjo kande batini ngana kende wenjo kanti ba meminga na pique-nique to nyokwa ma osikola ki basani te ko komika ma copine mwana mama ye babanda na koma malamu po ba tira affection na yo ya sikola basani côté ba leki moyeba tala ka sani batambonge za lokwa basaki feti lobby ma boye za te potike ko za e ko zango bando nika boy nyoso yango wana na yebi bango mbete ko lala te mwana mama kendo tandako tala ba drasis Ori moko zaka na liputa pamba soko tchali ko ali toko ni kuno zo bongso ndire soki chambre ya wapi na yebi bino yo bazaka soka semi sala mingi tanga zo songa matibisi kanda ne kwa pa chauffeur oto denda mingi ya tinde ko za boy kuna bisasa ne zo kama boko pasi pe bisede na yebi mboko yo tala omoni Congo soko za zo boko ko linga lokumu te ava obonga ekomemo na busoto linga salite peso mbongo sima lokumi ko ya yango moko na ko tanga te na saka musala salite boko wola nga mo pépinière zo ba aventurier tangu mbongo na ndosala misala pa pamba na pesi bino bosela gouvernement tangu na kokoma na mbongo na bata français boko pianga valeur pona komi na mbongo koleka bango c'est ça na oti oxagesse ya mukili eloko so bo mabino bo lingi minene mo wana ria lokwa nga na pia vif nini te nga na boya lo fundu tous les catégories mbongo pianga solution nga
3000 nakolia yango bien 1000 francs nakozala nakendaka malao te na tuna soso na 1000 francs tielanga pondo ya 300 na fufu ya 700 fufu ya 700 naningaka 3 boule na moko ya 100 francs kuso fo bate fufu ya 800 pondo ya 200 mais bakotiaka yo bungi tiaka su papa yokanga mais na sisi lo bancha na sisi lo fufuti na sombelo fufu ya 800 za muke tiaka pondo ya 200 ndongo tiaka tia pondo ya 200 yokanga kotia mingi pondu te po kotia bele tiande mingi supu na yebinga moko na pilipili na yebinga tiaka mingi supu ona chinga mama kotia na lobango pembeni onde no che litoi so ko bi musika ba kilia musiba mono zoba or ngana zo za na valeur pour zo charger bar poto ke bana client ya sombi 300 na kwanga moko pale baka ozo commander boy bata fier c'est ko chamo ayako chamu tateka na restaurant litoi ngana ekolia otela nga 3 Thomson na 5 boules boni ko bebe selanga fufu boy Thomson ni moko fufu ya 1000 penali yango na pesi bango mukongo na tana nga batol na bo concurrence na ni humilité et puis ça na zole na zole manze mo pona bo make so kati liquid na bona yo kabino na elinga nanga kusona mwene muninga tiki ndamu na zisupa so pepe sa mambuti ya jina supa nguya po eselo ngama mbanga pasi wana ayebi to sunga to sabata mboka photo sa edi na kosi ngeza na ba mama msuna katsa bango presse za edité alors on tiki mali précaution na jina 500 na oyanga za edité to edane oh boniko to edane ça lo kana kati mwana moko prince to ede Kongo kende liboso yo na ebe banana changwa uelema oza webi Kongo te tala leo babaka nazo pesa ba conjecture ngaza technicien boko kimagisa sanga na osala na ebi tous les cas na kana sonité kokola bazana ngo sonité soki kokola na osoni tiki mukini kokola polia fo umela nga jamais na kosombela mba $10 mais na tika na 2000 francs kolia non na kosomba ndé tricot à 500 francs na tiki $10 pona kolia oui pongande kolonyos na kotama mutaka ba wololi mais na za kotonda est-ce que na za soni kotonda na ngeza de mala alors bate ya vérité hein dans la soki nga challenger na sekina mutaboya secret na yenda tata ba pianga secret et sombela secret oyo komanga na ye na fandi na sali 30 minutes ngabatinda secret seke bazangi mbo so na meli secret na kozanga ti yanga wopiaka ngo na kosomba ngo so na bimi bo prise en charge ke ba yo onda kwa mame comment faut basomba secret c'est 30 minutes seke bakati na mbonga we ya weze na tous les jeux c'est ça nga na technicien et puis ça va sombelo bon ko za su fufute po ko tsa bango makalo bo saka lokoso kwanga po nga na zelaka nga tati minuit na ko saka nzana biso la roba kulu na fona tala mai wane ko sukela wapi tana ine to koyeba na ko zela ngoti desert fo meto bunda na mi yibi meli bumakoto ya kotonda kenati kango na pesa ba formule A so ningo le sina Kongo yokanga konune komi pasi pa batambongo bongo bino babola yo saka na vie malika mke chanjanga bigudi yo bigudi na pesa fufu fo ba mboko ya so so ka sepela tala na pesa conseil na yoka taka na c'est moi si tu lukelanga ba fait une information yo so luka fait une information na chaîne nationale akobala mardi fait ko za na place ite na ngonga tel madame akangi wana lukelinga veste totaka bilonga fait o babola c'est to keto grouper yana photo musu mutaba ça c'est ka batambongo ba faut que nga veste munene pe ko mema milanga masa donc tana ba kopo na pesa ba périmètre et puis na kena na ngaza patient nga ko ke fait 19h mais na koti na 3h na zaka patient nga na patient no zalera mbutiaje koko ekokota wanga na koti kondo fanda kote bato ati uniforme feti te bazaka mibilo kwanga so bale babomba luka bato bati veste bazolo ba mingi français na ba cadeau batala mingi l'air posa bazo fana mesa na bango kuta chando mbimbebe fornication yo na fournir yo sagesse c'est ça boza ki nzambe nanga tikinga wa bolole na peso formule emplacement ko chabi na match
Yo zonde kisasa na ordre. Ozo fanda gouvernement na TV aussi la matama yo. Okufa ozo kama ngai yo kende. Bolole yo. Biso ba challenger. Ba tumba Congo ba ita biso to ba titulaire emplacement. Yo so le mikato ba kwesa na moto. Challenger na suki siao. Ok, nanga boye pana ke mema bimema mema na libongo. Na koma na BAT be masi mazoteka mikata masango batanga wisi wana. Ebiango. Isa milai boy. Na ninga mingi elala po za kilo me na kuti ya moto. Motema pasi. Na tunako elala zate. Pona bi yone za pepeleka ya pamba. Na 200 francs. Yoka mamangu. Lelo elala ki nyonso esi. Gabia baninga nanga batatimbela nde ba melinyo baleka ki avanga. Ah yoka nga bombela kanga on dirait commande. Yo makambo na loba. Oh challenger. Yoka mama oti yo zaka wapi na boko ba musika pa ko boya. Totana ka ba porte ya awa pona za peine équilibre yo. Yo bi pesa Congo forme yo. Yo. Na biso perité yoka mamangu. Nataka na sebwe 4 ya moto na mabele. Ngabi tien. Yoka osali ba epona nini? Otin tana ndolonga na moto misi c'est quoi? Ekwe. Yoka ba congolais. Ba vanda ki ona batuna kite nga na tuni ndi bangba bepsela nga kop. Yoka ba timisi. Ekwe place à mabe ba lingaka sengwa muninge bongate na yebi ba congolais. Soko ki congolais za très yango to boma Lumumba. Très. Yoka ekwe place à mabe pona décourager. Or nga pa changer. Na beti kalki to uta mabele to kozonga. Ah. Est-ce que quoi ina mai? Quoi ina mai te? Na gumba mika na jongo nyos. 1 2 3 4. Tale bele yo mama. Na kanga ya kombe ngabi na cheka musapi. Na boko lobika. Zela, de ya marchandise ezebe. Na ke pembeni. Ngamoko mu pepe nzamba pesa ngele ki kwa do. Yo pepula. Yo chambre à air pende awa. Beta ngotu. Et puis natamba na ba sachet nga viva de na poche loka ba pina réserve. Na monika le pa mo polé na seka point pina tumboli chasser na chema. Na tobelo kwa bibero nyonso pa. To ka journée bongi. Desa na ngeso ngiti na après midi pona sombali lipa. Challenger ebi Congo ye. Ya kwa binotin wala mki na 3000 francs. Maman kuku sala omelette on dirait patron bolole yo. Soba. Mani bat. Alors, il y a 3000 à ce que tu as commandé, on dirait pas patron. Or, bon, tu 11 € aussi, la érosion. Challenger. Il y a 4000, il y a 9 personnes qui peuvent tiki biloko. 4000 francs. 9 personnes, il y a tiki babi to tondi to bomba. Yo ko kango yo. Challenger tout fait. Ok, nous sommes à 4000 wapi. Na boka ko ba po ba ko mebele marché na ngeko be e ko beba na technicien na ba no polele ngana bi Congo ndenge sokende eloko so boma onde olingi ebele comment mobile osa na ndako apesho 6000 à 7000 wenzo bi keza mukie mais après wana baluki yo telemisi moto tala mwasi azoba o mwasi alingi bale umela oyo zoba mwasi na pesi na 7000 abeza mukie metanga na baluki ya telemisi akene wenze na moto abomi mbongo ekolo nyonso na moto bolole apa baka tozo kemba na Congo ya fin omeyi bino makamisi na oloba eza nazo livre kaka nga ngo bala mwasi ya yo mwe nalingaka basi ya français tenga nga so mwasi ya bi français tuka na kolingo te basi ya français ata so kalingelo foka ciao berger ciao ronya makambo ya français kana munoko yoko ba mi kungute apesa schéma okinga bien challenger nga moso nzaleli kina kenda ka wenze na place ya mwasi ngana ko meka ka soupe ka be mando ya kosinga na ndemba tika na 3 sabombi wa wapi pondembi oyo uzika mingi na moyo za ka soupe loko ebelite ngai nakosi ezaka soupe ngai ndembi oyo basomba ki alikoli ezika mingi bongana se so mwasi ache meka ka soupe ka nokwa mwanga na kotimbela ka sombi ya 5 ça ta sombi ya 2 ça tient 300 wa faut justifier yo na ko funga ka mifini kwa sani beno na lete na tete wenzo za 4000 ache 6000 wa challenger yo pombolongo ache moko basaka 4 ai nango moko nde yo o livraison
nga soko balingo bali commande nayebi Congo na mutu yo nayebi ke musunyo eza misisa bachaka ngo 400 c'est ça nayebi si yo tala nga na challenge esimbeli ka ya fufu na koyeba ke eza 5 na dia atako singa yo utana ba formule tala ndaba fambola merci à toi na lela binu tu fort na oya biso technique ya kisasa na boya goigoi pembei nanga na lingaka pete mutasolo ba passe faux keba na mutole la passe pembei na yo ako transmettre makamba passe ko mona ba mfute mebe ebele tambula na courage simba tenza menda chabiso mukolo ko simbeza ezali boniko nga tambula ka positif na lingaka mutesa ngate ko e ko simba te ako boya yo na lingaka muto toke po na senga mukite ba changa ko cha toke che ko simba soko tambula na mutale la passe trop pour ça ba kopa faux na ba no ponele tambula na muto te ko simba tokia sans francs exemple na suki ça tambula na mutatanga sa musala bokolala nzala likolo ba français na ba gros mona kosi tokende kopa anonga na ba bagage intellectuel musala eza ngate anatanda boluka misala français na bolali nza tambula na voyou ata moni kamio termité tokende totuna mutu wana mona bo changer nzela ka po tu mona ka tena kanga maka na ko mto kutindika nga tango botindiki 2000 ebimi fifa bimite courage ba misala lipa 20 ko le kam tatanga soka zangi misala c'est ça na ba no schéma vie soko yokinga oza original na te ya kabino po bolonga na système ba kota bino ki likele mama kanisi au pire moke eza blocage eza malédiction to chasser bo chasser na yo to saka na vie pe mboko ya ba te original kolo mokili eza ye tango ya wa futela yesu tia zonga bimalo kwa mopa bato asala bango bawangana babete efimbu balalisa nzala bongo yo ate ya yo sakana biyaya yo ngana challenge na kote makambeleka na lola batinga na kote total blocage quoi te yo ndekolo yo ana ote yo ni satani nzambe yo lokolo ya koka yo bilela lela okufa pete ka ba plainte sakana baso bengo kop mubolongo ati po matete makolo boso 3000 na okende te za moi yake ya sali a 5 vie changa 300 on a sonité en plein âge 24 ans l'air makilel mezo sala tala ba nyama nyoso ya jeune amir bazaka ba courage mais yota 24 ans 25 ans olingo fan de la TV tingo tipo ko bi tous les chaînes masolo baninga bazo bonga yo bima rubito na bango pour contrôler ba salaire oya yo moko okosama $5 teki fero babosa na mbangu na bar orokanisa banzala lobo rambursa ta na mbimbe otonga nzoto bar obani masolo ba musique okenda to tunaki sango bando betre ko kotaki poko sabasi bakoya mayango chazemi ya ofele soko yo kinga na to original bokaba via nyongo tala ndimanga envoûtement pa na ngaza kana place te na terre original oye komelanga ba difficulté vie nzamba alexanga na passe pa la sanga ke moni mbongo ndenge zakana passe soko zibo bomba yanga esiliwana ngeza blocage ta comment on a envoûtement ngama ko na mona pa ne stoki na expliquer oye na ba no polele okota kikumbia makanisa nyonga batute biso nyoso to semi na nzambe to yaka mitakala to zonga mitakala force nde simba te ba wolola moment na luka ki mena suki awa ki okangi maboko ko seli pe nzo ko bima te na to original na moninga na ko piaka nga fotite soke bebe linga mutute ngamo ko na bebe selinga nga on est original na ko kosela ni ya ni tata masini mama ngamo ko kolonga na bominga comment na moni passe na zimbo na ta vina spectacle pena mutu musa ko zambonga ke bara langwe pona ko senga ko la fasenga pa batu masa ko tsanga malewa ko na sola kuti na muno o melela ki wapi fo bomba ya ko liate buzo bana eleka o zalari ya kwata ke bana boboto pesa ka bato ba ke no beba ko samba mingi na lola pona bango comment bazaki na difficulté ya passe funi bango zamba ko tuna o mona ki bango ba ke na ko beba mo bakisela bango ba beba po na nini makamane za sute mikolo komi sunga ya kokende kabela courage $10 pas ngo suso ça ta 6 mois pas bi passe mbongo goy pese $50 na poko après 3 jours ya kabaratin mbongo ta pese ngana suffisait fa bien ta 100 abando kota na compte makambe tali ete pona yo ya na bisa ko satana ba $20 mais pas bien ngata $200 ke bien ka $50 ora salelo eloko te o salelo ko ta kabelo o fele baninga na kisasa $10 bandi ko teka komi pe mutu okotika la ko ta ba ndeko ba bonga po chaka ba makele mana ko senga na poto bino batu bobomi Congo yango satan memanga moliko na bino njo ndebo leke tala not original so kinga frame ko zaka
biyeda edate soki eleki okende okabela bato bafeke batelemaka na nzela baoya ndako pimela bango mpasa courage akobima sino tokoza bomba retardement somba ndako benga ndeko goigoy akotala kobeta maboko ere komona bana kokosa kotombola pa lingi bango nzoka na mutambo mokolo ya kokufa na kobotola bino po yeba goigoy nzamba pambo merci kitoko trop chai na biso napesi batutu bazalaki ebele bambote ebele eza bino pasteur John tolia pete frère nanga kombo Eli Wumela tala ona oloba so kinga base yokanga période toza soko lingi oresi na vie koma zéro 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 ye moko zaka na tina te po ba kobenga ne pas ye moko c'est zéro mais 1 tina 9 soko sakai na zéro au raté pour un côté okende zéro kozala te po koma na valeur po benga ba zéro ba na sima ba pesa chiffre na o kilo pas na matoi ayoka tigala zéro ba ko luko boya makambele kyo minene okota na via orgia na concurrence zonga obata mabati mbelo te na famille na quartier sala makambo c'est tant comme na kwa ba ko kamo makasi lula ozala lipapa aboya feti mazaka na mutu ana mingi bateka ke nokite sapato akansaka balinga ke mingi na makambo lokume so mutanga komi pia kateka ka sapato mbangu nakosi fo makambo na oloba zamba pambo merci tok kyo ke no kabela bato bafeke batelemaka na nzela baoya ndako pimela bango mpasa courage akobima sino tokoza bomba retardement somba ndako benga ndeko goigoy akotala kobeta maboko ere komona bana kokosa kotombola pa lingi bango nzoka na mutambo mokolo ya kokufa na kobotola bino amona epa na esoki na explique oye na bano polele kokota kikumbi ya makanisa nyongo bato te biso nyonso tosemi na nzambe toyaka mitakala tozonga mitakala force nde simba te bawolola momana na lukaki mena suki awa ki okangi maboko koseli pe nzoko bima te na te original est-ce que yebi na yo mani ngozolo na lobi na oboy okomona penda un responsable andimi atikala tanto mutakala na miso ya bato mutakala ezaka ya bolumbu ya kobima na mwasi na mobali te ndeko nanga na beno conseil sérieux tolo polele kako ngana tikala tolo polele na se sacrifier nga eza petete na miso